Bonjour, kombo nanga mama Bibiche Kitronza, nauti na Mbandaka, numéro 92, commune ya Makala. Nazane sengo makasi parce que l'année passée, c'était le 4 juin, nasalaki accident. Tant que nasalaki accident, lokolo oyo ba cheville et pasukaki, makolo et pasukaki, cheville et pe pasukaki, batongaki nga 48 pinces. Tant que tinga plate, nasalaki 5 mois l'hôpital, nazo télématé. Nzambe asalinga grâce toujours na mois oyo ya juin. Il y a un docteur qui a été fait pour la vie. Nzambe pe oyo abikisinga na lokolo nanga po ezalaki prévu ke bakatanga lokolo soki bakati te balatisanga mabende me naboyaki papa dayo pe aboyaki alobi mama ndenge olobi ndenge odeklare esalemakaka ndenge wana yango naye kopesa nzambe merci nzambe apambola papa dayo abakisa ye lisusu miracle ekontinuaka kosalama na kati ya liziba oyo bato oyo nyonso bazolandanga Na bengi si bango na vista numéro 6, quartier Matonge, na commune ya Kalam. Tozani sika ya malam. Ba guérison, ba délivrance, ezo salema, na kati sika, quel que soit degré ya situation na yo.